tokotanga na psaume 126 de 5 à 6. Tolekaki nazongeli lisusu psaume 126 de 5 à 6. Tolekaki na Exode 20 de 1 à 17. Bala oyo tokotanga kaka mokanda moko lisusu tokobakisa mokanda moko ezali ya Osée. Lelo tokozwa na Osée 5 nzela moko kaka ya 15. Moto ya mokanda ezali kozongela Nzambe. Yawe alobi na kozonga epai na ngai ti tango bakondima mabe na bango pe bakozongela ngai. Tango bakokoma na pasi bakoluka ngai. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Tobondela. Munkumba seye mwana tata mwanda velela. Tata lokola kifwene. Vidivitanga kanda kwa moyo. Mbulawa kota mnamono, maonsi matuka kangeya. Chambu za kutulombele, tashikila mnabeto, munkumba seye mwana mwanda vela. Amen. Na komba ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Tobandaka tango nyonso na psaume. Psaume ezali banzembo. Na kati ya banzembo pa tozwaka mateya mingi, makambo mingi, na ya kitoko na ya mabe. Na kati ya nzembo toyokaka yango. Toyebi lisolo ya banzembo oyo ezali na kati ya mokanda na Nzambe to na Bible ke ezali 150 oyo ezali kaka awa. Nyonso te eutaki epai ya roi David, kasi lokola ye moto ayembaki banzembo ebele yango wana tozalaka tu ntango nyonso kotanga yango mpe batia nyonso tu na kombo ya roi David. Avant tobanda programme biso mpe tozalaki na banzembo. Mpo na nini ye moko papa Simoki Mango Kianga na alobaka ke Nzambe aliaka esengo. Tango toza koyembela Nzambe, tango toza kosanzula ye, ye nde ya solo akomi mona azali na esika na ye. Ayebi te ya solo bana na nga balingaka ngai. Lelo tozwi nzembo moko elobeli ndenge nini epai towutaki epai tokomi. Pendant kosola moi rappel, dimanche passé tofetaki mokolo monene ya le 2 juillet. Feti epesamela na bana nkole. Pona ko rappeler esika nini towutaki esika nini tokomi lelo. Niveau nini tozalaki na ebandeli e lelo tokomi ndenge nini. Ya solo nzela ya papa Simoki Mango po mosala oyo bima libanda ezalaki ya pasi. Toyokaka obalobaka le chemin de la passion. Posa ya moyini ezalaki ke batufe likambo oyo ebunga libela. Kasi likambo ya Nzambe elukaka nzela. Elonga na village kuna a peu ba 65 km po koma na Mbanza Ngungu. Abimisi yango automatiquement eye kopanza na Congo mobimba, Afrique mobimba, mokili mobimba. Na ba méthode na ye moko Nzambe aplikaki pote likambo na ye ekoma
na niveau oyo ekomi lelo. Kasi likambo yango elingaka ebandaka na basacrifice, esalamaka na basacrifice. Nzambe azali songi oyo nakoloba awa ekozala kaka révision po na mabondeli ya pamba nyonso eselakisami elobami nyonso si eteyami, mais révision ezali malamu po en français la répétition est la meilleure de la science. Tant que vous répétez tout le temps, et ça vous eza kozonga eza kotikala po tina ezali na suka tokoloba tina nini ezali tozongolaka makambo oyo. Totangi awa bato oyo balelaka na tango bakonaka biloko bayembaka na esengo na tango ya kobuka mbuma. Kobanda likambo ezalaka pasi, likambo pasi moki mbangu ya solo. Dimanche toliaki tomelaki et towaki même papa président apesaki so histoire ezalaki ndenge nini po te tokóma na niveau ya na mokolo ya lelo toza kolia toza komela toza kosepela pasi nini batata bamama bamonaki yango wana tozongolaka likambo yango mpo moko na moko azalaka na mémoire nake soki lelo toza kolia toza komela botala pa tokutaki masolo oyo tobetaka yango na bana ya biso. Bana biso beta masolo na bana na bango ekokende ndenge ba génération en génération po bayeba source nini tozali nango tina wana totelemisaka bankole bazwaka honneur spécial ezalaka na suka tomonaka na parents ya sous-carte pasteur responsable atelemisaka bana nkole ezali na tina monene. Kasi ntango ozali mwana nkolo yeba te ozali na mokumba monene epai soki lelo ozali kotelema oza kozwa honneur ezali na baoyo bamonaka mpasi ya ndenge na ndenge. Na bolingo ya tata nzambe lingomba ya église ya kimbangiste ye kobima libanda na 1959, le 24 décembre, l'État pesi nzela bobana bino kosambela ya solo malgré bapasi ya ndenge na ndenge ezalaki eye koponama tolobi te papa diangenda kontima ye nde motambolisi na biso, ye nde mokonzi ya lingomba, ye nde mfuma ndongo. Lingomba ebandi kotongama bainitiative ebele papa diangenda kontima azwaki alobi po tozala libre, po tozala indépendant, naza na besoin ya moko na moko kati na bino otekaka makala, otekaka sukali, otekaka pilipili, ozwaka mbongo mingi, ozwaka mbongo moke, yaka pesa oyo obongisi po te totonga lingomba. Rappel kaka tayeba te ntango lingomba ebandaki nayebi te soki ntina bavillage ezali kaka église ya Kimbangi ezalaki rekoni kaka na ndako nzaka mandalala bosali bamandalala donc na nzeta mbila obuki banini nango babranche nango botaye botiango comme couverture lokola tolo na likolo e babaya kofanda botimoli banzete donc nyonso moko ya ndenge akodébrouiller. Kasi papa diangenda abanda kokende na kobetisa miziki bisika wana nyonso tu mpo ayebaki ntina ayebi te ebandeli ezalaka mpasi yango mpa balobi na biso ko na
bato oyo balekaka na ntango bakonaka biloko bayembaka na esengo na ntango ya kobuka mbuma. Misala ya papa dia ngenda eye komonana lelo, asali nyonso oyo ekoki po te biso tosepela, ezala na niveau na biso social to ya bonzoto na ndenge ya molimo. Bamama basalaka mosala ezalaka pasi, kasi lelo bauniversité etelemi, baklasse misala minene etelemi, emonani bambuma kitoko oyo papa dia ngenda apesaki. Balobi awa batambolaka na kolela ntango babwaka mbuma na mabele, bayembaka na esengo ntango bazongaka na biloko. Ezali esengo ntango tozali kolia, tofandaki mingi na bavillage, bamoi basituation ndenge na ndenge, kasi boza kosupporte kaka po te bebi resultat ezali. Elelo oyo esengo na biso ezali na ntina ete mosala ya papa dia ngenda basekaki, bafingaki, balobaki, kasi lelo victoire to elongo emonani. Na ntango wana bakoko na so banda koyemba pasi eleki, nzembo moko ebimaki ezali ya Kikongo, nayebi te soki moko na biso bama deja bakoko kosalisa ngai. Mobidilu yebisa mbobiamase tata nzambi watuindula. Nakolela na biso na mabondeli ya batata na biso bakoko na biso, nzambe akandisili biso. Epai balobi awa ete batambulaka na kolela ntango babwakaka bambuma na mabele, po bazalaki na mission difficile, likambo na febima etambola na mokili, kasi bino fo se sacrifier ndenge papa Simon Kimbangu alobaka. Nga nazokangama, bakoko nyokola nzoto na ngai, bakoko nyokola namona pasi, kasi mosala oyo jamais kokufa, ndenge ye moko alobaka na 1921 na mbanda nsanda. Lelo oyo baresultat yango oyo ezali komonana to ezali emonani na miso na biso. Kokontinue nzembo yango, empasi za mwana mase muna nkumba yave batambula sambuzi sambuzi wokelangoa zola kwa nzambi kwa nene kwa zifu kwa sivi nani wazayao yetompe tuikwa kanda jansi kusu bando samakanda mo masundi dionene zola kwa nzambi kwa nene kwa yeto avwe muki. Elobi koloba ete nana yebaka yoki mbangisi lelo okozala moto monene, okozala libota oyo okopesa ma respect. Yango wana tata na biso mama na biso bamoni resultat kitoko, balobi fo tokumisa nzambe na biso, zola kwa nzambe kwa nene ezali monene mpa na biso bato ya masumu, tozanga makasi, tozanga valeur, mais tomboli biso tozongi na niveau oyo tozali nango lelo. Plan ya tata nzambe yebaka te ezali difficile, ezali facile te kobanda likambo. Biso lelo tozali awa na Europe, nayokaka papa na biso mokolo asaka ni masha alobaka
oye ozeba mosusu biso ya kolati cravate olati bien oye kokita na poto bamosusu faza nano pirogue akati si azwi na badanger fo oyebi konage te otikali oye kokoma kotoyo mais mission ezali moko na biso toyaka facile na oyo bayaka na nini na mission ezali moko likambo ya papa Simon Kimbangu yango wana papa de Angenda abanda kopesa empêchement te moto angaki na bi te tika bakende mpo bakaki kosala mosala nanga bakopanza sango baétudiant na France bango mutu bafongola bayokanaka babandi ye te tokofanda banda te foto ye tosali tobanda kosangana mpo tosala likambo ya tata Nzambe tokumisa tolakisa monene ya tata Simon Kimbangu yango wana batata bamama psaume oyo inspiré biso toyebaka tozali na responsabilité monene soki mwa sacrifice eza kosengama ntango ezalaka to ya solo papa Simon Kimbangu apesa explication na très claire abi oyo bozali na possibilité koya na nkamba yaka komitika nzoto na yeme oyo ezali mosika okokoya te ata 10 euros ata 5 euros tie oza koparticipe na botongeli ngomba ya solo makambo minene eza koya Nzambe aza kobombela biso kasi toluka te tozelako tozozela don ekowuta na soki na Nations Unies soki ye bongo mise kosila mpo pola ye sila il faut on a association moko ya nini moko epesa maboko te papa Simon Kimbangu okianga na lobi pilipili oteki 2000 francs ozwi ta 50 francs otie na lingomba pasi na biso yango wana mais ezali victoire na biso mpo tozali kotonga lingomba na biso yango na bato ya mama tozali na mission monene tozali na biso capable ya kosala nyonso to oyo tokoka kosala kasi nde so tozali na bomoko mpo likambo nyonso to ezalaka facile te mpona koresir yango kasi ntango oza na bomoko bokoresir ya solo kimbangiste ezalaki le papa Simon Kimbangu azalaki abandaki mosala na ye hôpitaux ekangamaki bamagasin ekangamaki bato nyonso tu nzelaka ya nkamba sikoyo tokomi bandako oyo ya bayamba paya mpona ezalaki un simple village bandako ya kotanga bato bandako lala wapi bandako lia wapi kasi bolingo ezalaki kintwade ezalaki Nzambe asangisaki mabota na mabota mission ya papa Simon Kimbangu ezwaki nzela po te epanzala na mokili mobimba yango wana toyebaka ke batata bamama likambo ya Nzambe eyaka na basacrifice ya ndenge na ndenge likambo ndenge Nzambe atiki esalama kasi ayebi te il faut esalama mpo te likambo wana ekokisama likambo ya Nzambe elukaka nzela na psaume toleki toke na mibeko totangaki na Exode 20 de 1 à 17 histoire ya mibeko toyebi yango ndenge nini epesamelaka biso na kobebisa oyo koko Abraham abebisaka na mwa likambo moke oyo abebisaka esalaki ete apometaki ke libota na ye okende bowumbu mboka bapaya bakotaki na Egypte kasi ntango bakomaki kuna ndenge kaka Nzambe apometaki koko Abraham ke bokozala ebele bokobotana ebele le bakomaki kuna na Egypte population ezotikala nsima me bango bayaki bakomi ebele koleka
baleki nombre ya bakolo mboka comme siko problème pour na bango bakomo konyokola bango misala pasi ndenge na ndenge kasi Nzambe lokola prometa ke akubimisa mwana mboka wana babimaki pote bakonde kokota na mboka elaka awa tokoloba kaka likambo moko ya mokuse ndenge za kosenga biso ndenge Nzambe alobi kozala na banzambe mosusu te kozala na banzambe mosusu te mpo na nini likambo oyo soki totali meme na discours na mbanza nsanda ya papa Simon Kimbangu alobaka batambusi na bino mingi bakozala baetikete azali na Nzambe ya bakoko azali mpe na Nzambe na ye mpe oyo atiaka motema po soki ezalaka ke totiaka biso nyonso elika na Nzambe na biso nde makambo eza koleka na mokili oyo nde ezali kosalama te kasi biso moko topesaka nzela Satana akoluka profite pai likambo ezali nango te aprofite mpo asala likambo okomona ozalaki na nzela malamu okosutu kaka osobongo ndenge nini nakomi na niveau oyo parce que ozalaki mpenza na esika na yo te enkwadimbu kalepi soki ozali elembo batie yo koninganaka te ata mabe ye ndenge nini okobunga te nzembo biso bakimbangisi toyembaka kasi tokoma ozwa elembo papa Fumalongo moza susu na elembo moko pasteur moso atiaka susu na elongo okomi na bilembo boni yango tozala na bokebi na likambo oyo Nzambe azali Nzambe ya zuwa yango na alinga atindi biso tozala na banzambe mosusu te tolanda kaka mai aza kosenga biso mai aza kotinda biso yango nde tokosalela lelo toza kovivre baréalité na ntina ya kozala fixe te na likambo moko baconséquence tokomi kovivre yango tobanda kokanisa nde mokili yango ekabwana oyo baza kuna eza différent oyo ndenge babaka Nzambe akontrola mokili na seconde papa Simon Kimbangu kianga ndenge alobanga ke bavie ekobouge susu te mokili ekofanda ekotelema eloko moko te ekobouge bato bazomona wana etige me ndenge nini me nakokenda na Europe moto alonga na Afrika te na Europe azali te moto na Europe aya na Afrika azali te lelo toza kovivre yango mataka na avion lelo ozokoma na aéroport kuna okoleka na ndako na yo te 14 jours quarantaine bobunga na bomonaka te lelo okuta opesa mbota obimi motu moko so aza ndenge nini akoyamba yo te babetilanga lisolo elekaka na Angola maladi moko bima kuna na province ya Wish ya Marbourg ekomaki soki bato bauti na province ya Wish atondisi bamakemba na ye biloko nyonso tu aya koteka na Luanda le bakomonaka kamene etonde na poussière na biloko moto akosomba yango te bakoma kokima bato wana bongo yo moto okiti na taxi kuna outi na province omata na voiture to na taxi okende siko na centre ville bato babandone taxi wana uti batiki yo moko parce que oye na maladi oza susu motu na bango te eza ndenge mona likambo ya tata Nzambe soki apesi aoriente ndongo otambola de kobebisi Nzambe asili kaka yango wana ntina wana tosenga ntango nyonso bolimbisi
tozala banzambe mosusu te likamama ya makasi tokende yango mpona mibeko. Toleki na Osée 5 5, c'est là il y a 15. Osée azalaki mwana ya moko ya oyo bakendeki na immigration na nord mpona na bayuda. Ye asalaki na ntango ezalaka na baroi Ozias, Yotam, Ahaz, Ezekias na Jeroboam. Donc na baprofete surtout ezalaki ye kaka moto akutaki na nord ya bayuda kuna. Ezalaki ete mpona kolakisa pasi ya bana Israel to décadence ya bana Israel mpe alliance ya bana Israel na tata Nzambe. Ya solo tata mama Osée alobi, Yawe alobi na kozonga epai na ngai ti ntango bakondima mabe na bango mpe bakozongela ngai. Tozali na sanza oyo ya juillet, tolobelaki le 2 juillet, lelo tokolobela moke le 8 juillet. Ya solo elobami deja awa eke ntango eza eloko oyebi valeur nango te epai mpasi ezalaka. Ntango ye monene ya likambo eza nango te epai mpasi ekomaka. Ezali lokola moto aza na lipa, aza na mbeli, aza na mateka. Me po apasula kaka lipa na ye atia mateka na kati akoka kolia yango akosala yango te. Azoma nango ekomi komplike. Toza na chance monene tozwaki Nzambe apesi biso papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu atikeli biso bamvula na ne misato. E apesi moto na mokumba na ye. Ayebi te mokili oyo mobimba ezali ya ngai. Ntango oza na contact, ozali na kondima na likambo oyo oza kosala, Nzambe apesaka solution. Atikeli biso papa ya Ngenda, papa ya Lungana, papa Kisolokele. Chaque moto na rôle na ye a joué na kati ya mokili mobimba. Ntango toyebaka likambo mokolo moko natali na image namoni batata ebele na mai. Esalinga curiosité. Natuni nini oyo babio te oyo bakonzi na biso na ebandele bamanda kolela ya kimpwanza bayaka na kosola na mai ya nsima awa na nkamba awa na zamba bayaki ya ok toyebaki Nzambe azali wapi, abombami wapi, azalaka wapi. Nzambe wana aza kooriente bosala boye, bozongisa boye, bokende boye. Na ntango apasi yanga tokosongaka na psaume wana oza kolela me soki esengo ezongi kaka ma obosani nyonso tu. Yanga makambo azobi na biso na Osée. Nzambe abombami mayele eleki bino mingi soki kutuki mbangi so na tanga université ya d'avance pas de ngena ba so ozaki mbangi ba obionka azoba po makambo basoma théologie na ezali différent. Makambo so bezali différent ndeni papa de ngenda bi Nzambe.
ye mo pa da mi me na nzambe na liaka kwanga na liaka mfumbwa ndenge na bima nzambe kasi nzambe ye mo asilaka likambo na ye ayibi ndenge likambo salamaka mama Maria nzambe asali ke kolo Yesu aya pa abima abandaki to abona na Melchisedek ayiba ni tata te ayiba ni mama te aye pote asala musa tata nzambe alagisa nguya tata nzambe bandimaka ye te akoti na mama Maria ti lelo kolo Yesu babengaka ye isaba obandimaka azali kolo Yesu mais ya musu abengaka aza prophète eza banso bamona ke bon azaka mosali na nzambe aye kobota mbala mibale papa dia lingana mbala oyo mbala bayaki tata azangi tata aye kobota mbala mibale bite papa na ye papa Simon Kimbangu na mama Marie Moïse et tozwaki bato nyonso tobandaki so totali na Marc 6 de 1 à 6 ezali comme référence tokotanga na bandako kolo Yesu aleli na mboka oyo azalaki abandone mboka oyo azalaki akepa ya botamaki po bazali koyeba ye te monene na ye ezali nini epai likambo elobaka ke nul n'est prophète dans son pays moko te prophète moto bandimaki na mboka na ye oyo abotami soki totali papa Diangenda na 1961 tango Congo ezwi indépendance tokaka indépendance témoignage mo papa Diangenda asalaki akei na Israël na délégation bakendeki bakomi kuna babi yo mwana Simon Kimbangu oui posa na biso yango oyo awa tozali mbula ebetaka te ntango molai tomona so litanga mbula te yo mwana Simon Kimbangu ezali kaka yo toza na besoin ya mbula papa Diangenda babendani bango nyonso to batunani babi papa yo basengi mpa na yo ntango atiaki tobondela babondeli na butu wana mbula ebeti kaka na Israël te eketi na Liban na bapays nyonso voisin mbula ebeti mwana Simon Kimbangu baza kobatela ye baza kokumisa ye kasi lelo kende na kini okomona balabala moko 6-7 l'église kasi ezalobela papa Simon Kimbangu eza kolobela likambo oyo ezali na nzela nango mosusu kasi likambo ezali mpa na yo na makolo na yo na maboko na yo tala pai makambo akufeli papa Diangenda asali mosala na ye mpe asilisi ateyi alobi batata bamama bolingo mibeko misala lelo nalobaki lobi nalobaki nyonso nazoloba yango wana soki batuni bino yango na papa alobaki alakisi asali nyonso to ebongaki mpo asala mpo na biso bolamu na biso ntango ekoki ake na ye kobombama na nkamba kasi toyebaki je wana te azwi achange elongi nayokaki awa na mabondeli ndenge esila kolobama lelo oyo mokili totala ndenge ekomi
ngai na moteya lelo sina bina bonga manake na Congo na okoma na quarantaine uti na nini wana so na bina ko pa papa si moto manganga na okoma te nzele za kokanga bakolegisa ngai te tala pa makambo ekomi compliqué papa si moto mango alobaki to my message ba pesi biso ba lobi ke tango bokoma na pasi bokoluka ngai biso bato yebi ntina likambo oyo tolakisa ezaka mwana so azomona libumu mpasi mama yebi te apesa mwana nini napesa nini me yo yebi makasa nso na motu na yo oyebi nini so bapesi mwana kobika soki okangi monoko na yo mwana nakufi komi ngambo na yo parce oyebi likasa nini oyo so mama apesi ye mwana na kobika biso devoir ya bakimbangiste tokolemba te koteya bato ke solution ezali pa mosusu te epa bokangaki nzela wana bofongola soki peyage bolongola bokende pa na ye moko akofongola makambo na ye po papa de ngenda toza koluka tokofete ye wana azali kuna asali na ye ndenge tobaje ya caméléon abimi vert abimi jaune abimi ba couleur nyonso tu comme bleu mais azanaka ye le même caméléon yaona tata mama toza na ngambo monene biso bakimangiste tolakisa na mokili mpo na yokaka meme koma na ntan moko même na bapays oyo ya bagrande puissance oyo totalela kaka nzambe ti lelo oyo toyokaka toko pasi ekangami mokili ekangami mpo na solution yango oyo ezali te nzambe nde akosalisa solution nzambe nini akosalisa biso lelo na fete ya papa de ngenda kontima mokolone monene oyo atikaka biso na mokili ake kobomba mpo accompli akonosisa mission likambo abongisaki mpo na biso kasi tobosani ye soko lobi te papa de ngenda azali te mais papa de simoki mo omemi ngambo ye te yango na alobi na biso awa ke ntango bokokoma na pasi bokoluka ngai biso toyebi likambo wana tosalisa baninga sina pesa exemple moto aye abeti sobi nzela eza mosusu te na nkamba kende pa papa nsima okiangani ye solution basolution nzambe bazala compliqué ale akangi mitema bakonzi okanga banzela nyonso tu mitabi aleka te mutakende kotala kuna te atia kutuni te bango kuna mpe bakanga ya solo ezali likambo ya pasi kasi ntango toza komona ke epai nini mokili aza kokufela fo kolakisa mosaka parfois moto oyo epai afandi azoyeba ntina teke mokili ekufeli wana yo ozomona ke kuna mwana oyo libumu ezosala epasi fo amela makasa oyo yo pese solution soki olingi mwana yo obika pese makasa yango na tata mama na mokolo ya lelo likambo oyo tokenda yango toyeba tozali na mokumba monene ya kotambusa mokili nzambe aza koseka aza kotala na ye papa arbitre de ngenda abaki le abanda kokanga kuna tokobima barbitre donc bato azomona me papa azosala bacomédie to ndenge nini tokobima barbitre ndenge nini tala makomo mokili ndenge ekomi lelo mpo tokomi awa toyebi tozali koyeba ye tala mpasi ekomeli biso yango nzambe abongisi biso na mokolo ya lelo na komba tata mwana molimo santo amen totema tobondeli tusanga sedi todina mazulu bika enkumbako ya zitiswa bika kimfumuki ya kukiza bika luzolo akulavanga vantu tobonso mazulu jakwetu kwa lumbu tuvana lumbu eki utuyambula fuka zetu bonso tuyambulilanga batuvidi mfuka tutwala mkono nukoka sutaye na mkoambi adika kimfumu yengolo yenkembo kiampu yampu mkumbase ye mwana mwanda vela amen.